Abino banso boziri baku ya kolanda lokole ya Congo mokolomwa lelo ebandela ya poso ya sika mbote ya pe matonde mingi bipai biso boziri baku ya kolanda biso ta Kinshasa ngumba mokonzi ya République démocratique du Congo bande kobalandi esengo ya kokota bisika biso boziri kolanda Canal Congo Television CCTV. Toko fungu na sangu na biso pona koyebisa na bino te bayekoli ya kelasi ya motoba obitere bante to pe 6e année primaire. Babanda ki mokolo mwalelo wa mekanya enafep netande mobimba yekolo Congo Démocratique awa ngumba mokonze Kinshasa kamera na biso mekaki kotamba na bioko bite yuropo na kotala ndenge kani ba yekoli babanda ki bongo ma mekani mango tozo manso na lisungi ya Fabrice Ngudi Kanzenza. Lelo mokolo mwamosala moko mwamisa tosanze ya motoba mobumoye ba yekoli ya kilesi ya motoba obite yurobiante itope 6e année primaire. Basila kibongo kobanda ma mekani mayaba bengi, examen national de fin d'études primaires et nafep na bokuse, yango ya mole katope edition, ya mobu mwankoto mi bale na tuku mi bale na minei. Yango esalami netande mobimba ya République démocratique du Congo, na boye, baye kolimotango moike mpenza, baye bina kosala ma mekani mango maye makosale ma onte ya mikolo mi bale. Bosengeli koyeba te mamekani yango, mabongi sami na ministère éducation nationale, mpe ya enseignement primaire, secondaire, pe professionnel et nafep. Ezali bongo ntango, ya motu ya mpenza oyo, ezali na litomba li nene mpo ya bayekoli yekolo Congo. Yango ezali kola kisa te bayekoli, bakobi na suka ya kilasi ya bango ya primaire, pe ezali kope sa bango ntile ya kokende na ngambo ya secondaire, talentina, kolonga na mapona miyango, ezali mpenza na litomba monene. Bosengeli koyeba te na college Sycomore, ezami na quartier Kingabwa, uta komini ya limete, ba yekoli ba melengere ki malamu mpenza mpo ya kosara mamekani yango ya ENAFEP. Talentina na tongo mpenza, ba lakisi ba koma kine te yelo, ilongona ba yekoli na Sycomore. Ba longwa kiwana, kine ba kenda ki malembe malembe na centre, oyo zwame na 5 izito bobele kuna na Kingabwa, wapepai ba yekoli ba yebaki na kosra na esengo mamekani ya ENAFEP. Tikato yebisa na binote, bana ya college Sycomore, ba melengire ki malamu penza, pona kosala pe kolonga o mamekani maye. Bosimba ete, yango ezere bongo mamekani ya suka, oyo mwana mboka Tony Mwaba ministre sortant ya EPST, aleki na kolengele katine kolo Congo Démocratique. Mpona yango, totombeli na bayekoli banso, moka kosoa. Lokole ya kungu, ndakisa ya mbongwana. Toko basena sango yebande kubalandi, pona kozoa sasa epi makanisi maboko bayekoli, elongo na balakisi ngumba mokonze Kinshasa si mema mekanya ENAFEP maye masere makibongo mokolo mwalelo awa ngumba mokonze Kinshasa Claude Lola Kinyamba. Sima ya mamekanya ENAFEP ba yekoliete yerebengami petit college tata Musakala ba beta kilo kole pona koloba boye. C'était bien passé. Aujourd'hui, nous avons fait deux, français et culture générale. C'était plutôt facile. C'était un peu difficile quand dans la géographie, c'était un peu difficile, mais on s'est ressorti. On a fait la culture générale, la géographie, l'histoire, SM et SC. Et le français, on a fait la conjugaison, analyse, la rédaction et l'orthographe. Nzokande molakisi moko ya complexe scolaire Lukenu ta commune ya Matete, elongona mosusi ya petit collège tata Musakala, bango babale, babakisa kipona koloba boye. Le lenge to bongisa kibana na biso, d'abord bana biso, la plupart baza bana oye babandi maternel, jusqu'en 6e année et pas na biso. Bazali bana moko bazali très bien formé. Et vous êtes sûr que la 6e année, on avait seulement complété. La formation va sur la 6e année. Et bien que tu fais ça durant toute l'année. Et puis, Nathan Oyo, tu joues qui peut nous préparer Bango. Dans qui est le Bango et la fête. Nous sommes sûr que vous n'avez pas besoin de jouer à Bango sans problème. Je suis en train de ministre, je suis en ministère de la EPST. Je suis en train de faire un enseignement que
vraiment tous à la mingi mingi na jeunesse jeunesse na biso école biso ba éducateur na ba éducatrice toko bana ko pesa matin à bien na bana parce que bana onde bangonde bazali à venir na biso à lobby bangonde ba député bangonde ba ko remplacer ba comme ministre bangonde ba comme ba député mais malheureusement na ngam na biso ba sene na ko benga na ko tuna na monsieur ministre à tala mukie na côté ba enseignant vraiment lokole ya kongo ndakisa ya mbongwana totika sangoteli ba yekoli bande ko balandi to le kana sangoteli mbula materie yekolo tope gouvernement kuna bo sengere ko yebate ministre d'état ministre environnement pe développement durable mama Eve Bazaiba Masoudi akambaki bongoli kite ya mbala ya tukumi bala na pullman hotel uta komeni ya Gombe epai wapa zalaki kolobela mambi matali kobatela nzinga nzinga ya bassin ya fleuve Congo bolai bansango na lisungi ya Fabrice Sengo di Kanzenza. Ministre d'état ministre environnement pe développement durable mama Eve Bazaiba Masoudi afungulaki mokolo mwa lelo na chapitre ya pullman hotel ya Gombe Misala yambala ya tukumi baleto 20e réunion partie du partenariat pour la forêt ya bassin du Congo yango ekosale monté ya mikolomisa to wapi batomotango kama mitano ba yabauti na bikolo biebizwami ote ya bassin du Congo mpe ya mikirimi mpoto na bosali sane ko facilitation française et gabonaise basangani sika yoko onte ya likitamei bakoleka na koyekola na ntina ya mécanisme innovant oyo ya koyeba kobatela mpe kokamba na ntango ya molai mpenza bomengo boye bozwami onte ya zamba ya bassin du Congo liloba ya kbotombeli bato boye bola moto mpe mot de circonstance epesamaki na mwana mboka Benjamin Toarembe secrétaire général na environnement mpe développement durable na ntango azwaki maloba mpo ya kofungola likitamei ministre d'état ministre développement durable mama Eve Bazaiba Masoudi alekaki na kotondo boton de mikano miemizomaki o forum ya bilenge ya mokilimo Afrika ya ntei oyo eselemaki yambu ya likitaliye o maloba maye mama Eve Bazaiba Masoudi atalisaki te mokilimo Afrika ya ntei ezeli bongo na mokumba monene ya kobikisa mokilimo bimba na ntango eye tozali na yango na ntina ena esengeli te bayeba na kokokanisa bosenga ya mopepe mpe ya lipa oyo ezali bongo mpo ya libiki ya bato baye bafandi na kati mpe na bisika ya zamba epai esusu mama Eve Bazaiba Masoudi atalisaki te développement oyo biso banso tolingi ekokokisama na nzela ya baindikateur ya malamu na kati ya environnement ya kimia mpe ya boyokani nzoka nde kotala ndenge makambo mazali koleka lelo omonyere mwa ekolo Congo démocratique wape epai ekolo Rwanda ezali kobundisa ekolo Congo mpona kopunza bomengo bwa ekolo mama Eve Bazaiba Masoudi atalisaki na bato banso te ba intérêt économique ekoki soki mokete kobebisa likambo etali kobatela nzinga nzinga lokole ya kongo ndakisa ya mbongwana ayebanaki na nkombo ya Baruti Kasongo azalaki bongo moko ya basali ya nzambe na République démocratique du Congo oya memaki sango ya mosakoli William Marion Branham lekolo Congo démocratique Baruti Kasongo atikaki bongo seye uta mokolo maposo moleki na Montréal lekolo Canada lokolo ya Congo tumeki kopesa sango mpona likambo liango na lolengeloi mosali na nkolo Baruti Kasongo mokambi ya lingombe ebengami Baruti Tabernacle azali lisusu na bomoite awaki uta mokolo maposo moleki na ngumba Montréal nekolo Canada nsima ya malaise oyo esalaki ye moto ya kotosa mpe ya limemia mpenza Baruti Kasongo asali na lotomo na ye mibu 15 ya kosalela nzambe kati na yango mibu 34 lokola mobateli ya message du temps de la fin ya mosakoli William Marion Branham na République démocratique du Congo nzima ya kosalela nkolo na mokilimo Afrika pe molongo mobimba Baruti Kasongo azongisi molimo mwa ye maboko mankolo uta mokolo maposo moleki na ngumba Montréal na ngumba mokonze Kinshasa nsango yaliwa na ye yokanaki lokola nkake na matoyi ya bandimi
yalingomba liye akokambaka. Nani yakokanga motema, ezra mibali, ezala basi, bilenge to bakolo, banso bazraki na pasi penza, komonote oyazraki lokola tata, oyazraki lokola frère, alekina kotika bango na ntango naino, bazraki na ye bosenga. Zokande na maloba na ye tango azraki nano na bomoi, mosali na Nzambe Baruti Kasongo, abandaki kolendisa bandimi na ye makasi na ntina ya likambo etali liwa. Abeta kambala mingi nsete mpona koloba te, Nkolo Yesu Kristo akufaki na mibu 1973 na ntango naino bandeko bazraki na ye na bosenga. Santo Polo awaki na ntango azraki nano elenge pe bakataki ye moto. Nyoso oyo pona kulendi sabandimi te mokolo ye akotika nse ye bae bakoyika mpiko pe balela ye lokola bakristo libota na nkolo ya solo. Utaki mabele okozonga mabele lokola liloba ya nkolo kokisami na bomo ya mosali na ye Baruti Kasongo tika te molimo mwaye mopema na boboto lokole ya kungu. Ndakisa ya mbongwana. Ya solo mpenza mbota mezalie bandeli nsuka ya bomo ya moto ndeli wa. Toke ndena komine ya bumbu pona koyebi sanabino te balabala moko soyo jami na direction Birmani Sayo. Ezali ya kobeba mpe itondi sami na bosoto boike mpenza. Elobele nabise kitake pae ena pe tomeka kiko za makanisi maboko bani ya Kinshasa. Nantina ya balabala yango, tulande yango na bilili biye. Tuzali awa na balabala mukoso na komini ya Bumbu, direction Birmani Sayo. Esika oyo makoki ya kobika malamu penza ezalite, likolo ya bosoto oye tonde na esika yango. Bafandi ya nzinga nzinga bakoma na mimesano, ya kobwaka biloko ya bosoto na batala seto pe bakanivo, loko la bilili bizali kola kisa. Nzoka nde biloko biye bazali kobwaka yeko kiko mema makama ya ndenge na ndenge na bokolongoni bwa nzoto ya bato banso. Na boye longo na kamera na biso tomekaki kozwa makanisi maboko bana yesika eye beba bwaka kimbele epa ya bakonzi ya ngumba mokonzi ya Kinshasa tebale kana kosala manso na ntina ya kosukisa bosoto bebo zali komoni sama kati na balabala mukoso komeni ya Bumbu direction Birmani Sayo. Yo kabango ndenge balobi oza nzela mo munene na makambu tozo mo nzela oza yango te salite eleki mingi salite eleki mingi toza na bana ya mike batifoid er nyonso bakonza mboka basuna kote ya bobe nzela po na nzela oyo donc soki mbule beti mama na nga na venu o kokota jikolo te po na nini ma eleki mingi sousa to batse na kwena biso wana ekangi na mai donc biso batotika ina sosa Birmani boye tozo donc moi ete sombule beti na bana konza mboka boye kile biso ma foima to kasate bo terase o sombule beti to lala rate to pepa kana ko pepa boye kile biso ma foule to nze bele batifoi malaria malaria to ko kasuti ama to seng na bine boye kile biso ma ya solo. Tokoliki atembele ya bandeko baye, ekole kalokola mai na mokongo ya libatate. Bakonzi ya komeni ya Bumbu mpe ya ngumba mokonzi ya Kinshasa, bakole kana kosala manso mpo na kopetula nzinga nzinga eye, nantina te bandeko ya balabala mukoso babika na kimya penza. Lokole ya kungu, ndakisa ya mbongwana. Totika nene ngumba mokonzi Kinshasa bandeko tokende na bituka tomoko ya ba province ya kolo Congo démocratique mpona kotala lolenge kani boko bana mboka bakosalela ka alo alo tompe telephone ezere kokamisa mpenza bato trande yango na biliko tambola na mokili omona makambo bakolo baloba makambo mosusu esale makana mboka oyo soki bayebisi yo kondimate madame omona na miso yo moko. République démocratique du Congo mboka ya bomengo pe kite ya ndenge na ndenge ezali pe na retard ya makambo ebele ya malamu tozali awa na kati ya République démocratique du Congo mingi penza na ngambu ya Sankuru bandeko ba yebozali ko mono na nzete ya milai boye ba yipo na kosala appel pona kosolola na bandeko na bango
kasiri kambo ya koka mwezali ete na mboka oyo rezo ezwa makaka ka esika moko esika bandeko oyo batelemi rezo yango pe ya mindondo pona kosolola bazwi telefone bakangisi yango na songe ya nzete bamatisi nzete likolo ndenge bozali komona singa moko elongo likolo ya nzete esika telefone ezali ekiti na se esika moto akoloba yoka communication oyo Michel, pas junior Allende. Allô. Divinyamo, ade pas junior, mambola pas junior Ndelende. Allô. Apa junior Allende. Kumbula. Oh. Baba, les rudis à Léo, Kupori. Attends, kasi ezali makambo ya pasi makambo ya soni pona Congo démocratique mboka na biso mboka oyo mikonzi ba mesana ko yiba ba million kasi tala ndenge peuple oyo pona kabango azali ko bika na pasi lokola pe ba konzi na biso ba yoka ka soni te bilili oyo ekolobela bango ate loko moko te mawa pona peuple congolais. Totika ekolo Congo démocratique bandeko tokiendo bikolo bya Afrika mingi penza ne kolo Niger mpona kotala ndenge kani bandeko yekolo enane ngumbani ya me petrole bimina se ya mabele pe bato bamipesi musala ya kolokota yango awa ezereka kalikambo ya makasi na yomoko tulanda kuna lisungi ya Claude Lola Kinyamba pe Fabrice Ngudi. Mokilimo Afrika ezali mabele maye matonde na bomengo pe ya nkita ya ndenge na ndenge kasiri kambo ya mpasi pe mawa ezali ete bafandi ya mokilimo Afrika bazali na bobola pe mpasi eleki ndelo tozwami awa nekolo Niger mingi penza ne ngumba mokonzi Niamey bato baye bozali komono boye bazali kotoka mai te kasi bazali kotoka pitoloto mpe petrole oyo ezali kobima na se ya mabele nani ya kotikala moto na katini na ye moto na sani na ye basusu na bidon mosale ezali se moko to kapitolo makasi kaka na yo moko oyo ezali penza likambo ya esengo mpo ya bandeko baye zambi pitolo oyo kosunga bango mpona koteka pe kozwa mwa makuta mpona kobika malamu penza na kati ya mabota mabango. Mokili mwa Afrika, mokili mwa pambolama, mokili tondan kita ya ndenge na ndenge. So kikaka bakonzi ya mokili mwa Afrika, bakulata bolingo ya baninga, bakukamba makambo kati na bikolo malamu penza, bana ya Afrika bakubika lokola na paradizo awanansi. Makambo yezale kosele mane kolo Niger, yezale pina kosele mana bikoli bele ya mokili mwa Afrika, ndakisa na République démocratique du Congo. Na mokili mwa Afrika, tozali lokola bato tofandi na libongo ya mai kasi tozali kokufa na mposa na mai kokamwa na nyonso oyo ezali malamu kasi ya mpasi ezali ete soki mote meki kobima awa ekozali kambo pamba te bato ebele bakozika na ndenge ya kosakana te zambi protection ata moko bazali na yango te lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Toko basi na sangwetali bikolo bia Afrika sasa pene kolo Burkina Faso mboka ya ba homme intègre pona kola kisabino ministre ya kalao ya yiba ki misolo bongo bana mboka ndenge ba lokota kie lokutu wazwaki bakanza kosa truanda bili oyu na bikolo mosusu ya Afrika likambeteli moyibi ya mosolo ya leta
ezele lokola lisumu lisango etumbu na yango okoki kozanga yango te. Soki na République démocratique du Congo, bato bakoma ba spécialiste ya koyiba ba million kasi bisika mosusu na Afrika ezali nde likambo. Tozali awa na Burkina Faso, mboka oyo babengaka yango pays des hommes intègres. Tata oyo bozali komona bakangi singa bafandisi na mabele azalaki kalaka monene ya leta. Na tango azalaki na mpifo ya mosala, misolo oyo esengelaki kokende epai ya basali ye akamataki yango akia kobomba yango na mboka na ye. Lokola likambo nyonso ezalaka na ebandeli ezalaka pe na suka, mokolo mosala ekomaki na suka kayaka basali oyo abandaki konyokola bayaki kotia ye maboko bakangi tata oyo singa na makolo bafandisi ye na se. Babandi kosambisa ye, tata moni likambo ya kosala ezali te, abandi koyambola masomo na ye yoka ndenge ya bandi koloba. Basukaki kaka wana te, babandi kofiakula ye fimbu na maboko, na makolo, na mutu, pamba te azali moyibi, ate ozali mokolo, kasi lokolo yebaki komitosa te, tata oyo abetami lokolo anyoka, kino ayebisaki na bango ete, na bombi mbongo epai wapi? Ya solo. Mokolo na République démocratique du Congo, kalaka moko ya leta. Ministre to pe mokambi ya kompani moko ya leta, bakosala ye lokolo tata oyo, likambo ya koyiba ba milio na Congo démocratique ekosila. Pamba te na mboka na biso, koyiba milio ekomi na yango eloko pamba. Oyibi lelo, bati makelele, lobi pe leki na yango. Me soki kaka moko azwi fimbu ya motindo oyo, ekopesa simbi sina baninga mosusu te basala keba mbongo ya leta ezali ya yote ezali pona bato banso. Lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana na kanisi te bobongisi longo na biso kombe ezali Flori Mbenga kasi Flori Mboyote. Na sango ya masano ya moto pe bebaka te tirage au sort ya masano ya quart de finale ya 58e édition ya Coupe du Congo et sera makibongo mokolo malo na salle ya conférence ya Fédération Congolaise ya Football Association lokole ya Congo zalaki sika yango na lisungi ya mwana mboka Pauline Mboyo Bwanga Tolanda. Masanga maye makoyano na lisano ya Coupe du Congo masili koyebana pona kotalisa te ezali mokolo moye ya lundi 3 juin 2024 nde bakambi ya Fédération Congolaise ya Football Association bakobaki na kosalisa tirage au sort pona koyeba lolenge nini lisano ya quart de finale ya 58e édition ya Coupe du Congo ekokoba na kobeta ma kolansa ma tirage au sort esalemaki liboso ya bakambi ya masanga tope ba representer ba club ezali qualifié boye bate Darin Club Virunga ya Goma ekokuta na Football Club Tikas ya Mbujimayi. Olympique Club Renaissance du Congo ya Kinshasa et Kondombana Football Club ya Tanganyika ya Kalemie. Nangambo mosusu boyebate, Lisanga Vita Club ya Nguma Moko de Kinshasa et kokuta na Lisanga ya Nouvelle Vie Bomoko. Nangambo mosusu boyebate, Lisanga Vita Club ya Kinshasa et kokuta na Lisanga ya Nouvelle Vie Bomoko pe Ose Bukavu Dawa et kokoba na Kondombana na Lisanga ya Celeste FC ya Mbandaka. Tobandi te lisano liye liko beta manandenge ya malamu. Pona kobimisa tope koyeba lisanga nini ye kokoba na kozankeni ena ya 58e edition ya Coupe du Congo. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Sango ye ya masano ya motope bande kubalandi nde sukisi bongo manso to lengile kipo ya bindo mokolo malilo. Matonde mengi na mwana mboka George Libenge Babuli azalaki sima na kamera pona kokwa bilili. Christian Banzolo na ngamba rege finale Fabrice Ngudi Kanzenza azalaki na ngambo ya montage nzoka ndin sango ya lelo ekambe maki na lisungi ya Pauline Mboyo Bwanga na nkombo ya bango banso na tombe na bino penza botali bolamu bwa manaka ya Canal Congo Television botikara malamu kimya boboto pe bonde.